Jésus. Jésus, ah. Imayo Zamboyo, Imayo Zamboyo, Imayo Zamboyo, Imayo Zamboyo, Imayo Zamboyo, nakala limoleka wensa olele kiso ise batonza komba papa ayi masi ya songa tembe amina lelele amina lelele. Alléluia. Betela isokli sur ma bouche. Alléluia. Est-ce que vous allez là? Tizigo non na yo kiote. Zala a réalisé présence en Zambé. Tous en pleine célébration. Toi n'en côté. Alléluia. Nazo c'est la yo kaka. Tango koma ananga nem na obise kokomi. Alléluia. Maintenant tokende. Alléluia. Remontez les gaz toqué. Alléluia. Bétian le roi des rois, Namaboko, Namulolo et Mata. Alléluia. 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 Ngana kumsi Nzambe parce que na monio. Ndeko s'il te plaît, s'il te plaît. S'il te plaît. Banda kotia na mutu na okoza na présence ya Nzambe. Nde loko ezo bebisa mangomba na biso yango ezo pekisa Nzamba salate. Azana olenga lingaka mutu ya liboso ba buda ka Nzambe te. Alobi liboso akombo na Yesu mabolongo no sesani. Okosa lovandi wana kofuka mayanzoto ezande to utofuka mao. Mais ya molimo pe zali yake motema eza ya kokita liboso ya Nzambe. Eloko nyonso zo s'engager na pona kosala Nzambe o sala ngo de tout ton cœur o reconnaître que oyo nde mtakela ngai o nde mtasala nazala o naza. Soki nazo vivre za pona Nzambe. Alors soko sali kam na Nzambe même oyo bato mokili ba traiter ngo lokola biloko amike kobeta maboko kobeta ndeko sozo betela Nzambe. Salango différence na obetela bakonzi ya mokili oyo. Sozo yemba pona Nzambe kosaka bizeti na présence ya Nzambe te. Oyebite ba acte zo poser lelo oyo zo mona tina te wana lobby ako permettre futo conséquences ndenge nini oyebite. Bato belo mona kabeli muke na se apongi akufi. Bokanga bandoki ebele nzoka ndoki afine ezaka ye moko. E na kwa moko sakana ki na présence ya Nzambe, Nzamba kaneli azelie kana pongi tanga kolala. Ayeli na pongi tanga témoin zate abetiye parce que Dieu est juste. Kosela ka Nzambe na bolembu te, ba força ko pona kosela Nzambe te soko za mwana Nzamba solo. Sauf soko zo comprendre vie chrétienne ozo salade. Mwana Nzambe akoyebisa ke betela Nzambe maboko makasi te. Ayebiki maboko Nzambe fo betango makasi. Mwana Nzambe akoyebisa te to mwana mo bereme yembela Nzambe ne batinda kwa nizaka bien te. Est-ce que mtumo azola nanga? Makambo zo sela na vosela ngona makasi na yo moko na volonté na yo po te futa yo. Bon Nzamba reconnaître ngo afuta yo. Na onyo so sala pona ye ndeko fo sala ngo de tout ton cœur. Bible ezolo na 10 commandements o sala ngo na bolingo nyonso ya motema ozolinga Nzambe. Amen.
talaka ya. Alléluia. Côté kuna na ozela. Alléluia. Ndeko yebi ke tito na présence ya Nzambe boye, Satana azo contrôler biso. Ko kantate ke aobeto kara ebitete ozo kosa. Et puis yem tazo peso ba caprice ozo sana kati ya motema, azo animé onango, osala po ete Nzamba ina yo. Présence ya Nzambe zo kita Nzamba kalisela yote. Présence ya Nzambe kitia epambola yote. Or yo tiki ndako lobi na kei kuna na ke ko répondre invitation ya Nzambe. Po tata la pelika mulangai. Alléluia. Amen. Opesanga amen mais makambo na oloba ozo corriger ngote. Ça l'effort soki ba pesio toli ba la sur likambo ça les amabe. Inclinaka motema. Fukamisaka motema na opo o pratiquer conseil ba pesio immédiatement. Po te vie na yo bengama na changement. So sali effort na mental na opo na ko luka ko tosaka o ba oloba na pari ya Nzambe. Ndeko nanga vie koleka na okaba otikili solo malunga te. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Lelo toza 3e jour. Nzambe na biso apamboli biso na musala ya kitoko makasi. Ils ont intitulé La création et le parcours de l'homme sur terre selon les créateurs. Bokelami ya nyonso na bomo ya moto na itamboli ya moto banda kelamaki na mikolo na nyonso na se na moi awo kolandisama makanisi ya nani ya Nzambe. Ndikulandanga bien lelo na okene malembe o comprendre makambo na oloba. Polo biso bongi to loba te ke Nzamba tindaki muto ebisa ote non c'est faux. Alléluia. Amen. Ndeko bike bat ba onyo kwa malikolo ya okuta na pasteur ya bien boye. Pa okuta na pasteur ya bien boye na vie na ya okuta na libango na okuta na musali ya Nzamba solo o ayeko ideye po ete alaksaye Nzambe po etabika. Ndeko ekomi problème. Poani Bible lobito ekokoma na suka. Ba faux serviteur ba kobima ebele na maloba elokuta koloba na batu ke Nzamba tindi ngai po ba kosa peuple de Dieu. Mais or ngai na te yo ana abi molimo santo ayebisa ngai abi miche po bonga na vie eza simple po po kota lola yikampi ko na motema kanga motema tuna ngai Nzambe na laksa o ba direct na peso ba directive ya vie ya ba choix oyo esengeli osala 3 choix evandelio natal saki angolobi ya liboso pour na pasteur ya bien. Yami balé pour na église ya bien. Yami satu pour na partenaire ya libala ya bien. Oh wana eza ba choix Nzamba tikela muto asala yemoko. Ko sala ko partenaire yo mobalo luka moi sinon Nzambe mto lukelo. Te mais oko senga lisunya Nzambe. Eloko betsa biso mabako ezani. Nzamba lingaki yo bala na 2022. Yo na 2019 obani na posa libala. Poani ba sentiment nzoto leki mingi. Kwani uzani sika kufanda tuzuru kwa mobali ya mimayoka atanani ata fulu atanani atanyia wazo yoka poza nisika kufanda omoni ba pressé wana nde mutu e devia kabiso. Or Dieu est béni par rapport ya programme na ye. Soko zelingo nga Nzambe frère ozo mwasi ya malamu. Soko zelingo nga Nzambe sœur ozo mobali ya malamu. Soko zelingo nga Nzambe yaya ozo libala ya malamu e sengo pe okobota na kimia. Mais ce qui avec précipitation, na ma calcul na aussi encore tout la volonté Nzambe, ndeko nanga isili. Tozomona na kati ya jardin d'Éden. Et loko liboso Nzamba za ko enseigner biso selon les écritures. Bokelami ya bato. Akeli bango apesi bango pouvoir apesi bozwa pamboli bango na parcours na bango. Mais loko azangise ko pesa bango na parcours na bango eza mariage. Alobaki bo fanda bozela ngonga na ngesani ekoka. Na kolakisa no ndenge ni mwasi na mbali babala na kava babota bana. C'est ce qui a manqué dans le jardin d'Éden. Satan mounanga son atiki bango ba respecter ngana samwe. Son atiki bango Nzamba enseigner bango sur le mariage ngana samwe. Et c'est na lukana bebisa na okota ndenge nini. Parce que Nzamba zo kitakuna mikolo nyoso pona kolobela bango. Siko ngana sala nini? Aluki le maillon le plus faible na katia couple. Et ça nani? Ève. Alléluia. Amen.
Alléluia. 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 À côté de Wana, pour être détruit, objectif à sa tête, à détruire plan, on zamba salaki pour na bango. Nini mariage ou elinga qui est la kafu kafuana. Ndekoti lelo, nzamba célébrer mariage de. C'est nulle part dans la Bible. Tout ce que nous faisons ici, n'a pas passé un commerçant ba koti ko palibala na kati église. Pour pas sauver l'art na bango. Mais les kamwanzambe na kati kuna ezate. So tu ne prouver dans la Bible. Même tant que tu as bénédiction mariage, ils ont place dans la Bible. Dans un couple ni ba porte ba bénissa. Mouton copé son réponse ou en a versé on a azate. Poani, ils ont montage. Pour nous tirer gain moko be na kati. Ça n'a rien à voir dans les kamwanzambe. Au moins so ling ana pambola couple na bino. Même quand tu m'invites chez vous à la maison, na on a pas sa veste na tes frères. Na on a pas sa voile na tes maman. Bofa na kiti na bino na bofuka mi liboso na ngana proclamer parole ya bénédiction si et seulement si ngana zali serviteur ya Nzambe. Si et seulement si atina ngana lokola un supérieur spirituel pour na bénir bino, tant na bénir couple na bino, boko zalama ba marier moko bénir liboso na ya Nzambe. Ça n'a rien à voir na soso, ça n'a rien à voir na ntaba bokulamba, ça n'a rien à voir na masanga bokumeli sabat, ça n'a rien à voir na ba voile, ça n'a rien à voir na salle bokozwa, ça n'a rien à voir na commune place bokene, ça n'a rien à voir. Limbisanga na pakola batu mateka te. Na loba makambati ninga na loba ndenge mokonzi ati ninga na loba. Boyininga. Mama moko abisinga bipa amishe na ine sengo. Obike mwana ngazaki na problème kani na memaki wana biki. Ngalinga ko mingi mais na yaka na église noka na ba invitation to ba pesa ngai. Na diyo sikolo ko église nango ko ko yate okima kanini abia kima ko fuka ma. Ngabia so na zaki aventurier. Bolinga bolo bananga zanani aventurier. Sikolo ko na osamba na olakisa ko sambela makasi na komisu mabe. Bomi ko kima ngali su finalement bolingi nini. Bo oya ko fuka mate akota lola te. Oya ko fuka mate akozwa pe bola mwanzambe na sena moyi te. Aba ça va kende ka c'est pas passer ko ba osa so fantaisie chrétienne kende. Ngaya o fuka. So boy na yo otiki na yo tango obenga nga oza pasi na ko so yaka to fukama. Na kati mu bokaza. Alléluia. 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 Na yo ka ngo bien. Na yo ka bien bongo. Muto au critiquer nga pour na bula mwanzambe. To fingi nzambe te. Alléluia. Alléluia. Kombo nango marcher selon l'esprit. Oh boy, esprit ngo marcher selon la chair. To ko mboloka nze mu frère na biso yembaka nzoto nanga nzoto na pesi yo biloko biso nzoto obi résultat suka amemie wa sentir biso nzoto mema biso te biso nzoto ke lilita et la volonté parfaite d'Anan mulimo moko te amabe aya ote misape mananga ba kokia azate même pour na yo demo ba on yo so ba ndimela yeso ya ngai demo bongo ote misape mananga azate même l'accident ya mutuka même ya avion même ya train même ya ndako même ya bale na masu yo okozala sauver. Pourquoi? Parce que oya simbio aleki azala mokili na makasi oya simbio ne ona kela na satana so ndimi opesi amen ya bien. Alléluia. Alléluia. Nani mokonzi na yo tande kwa pembeni epse ndeko nanga yoka tala ye tala loba ndeko nanga yoka pasteur alobi boy a partir à lelo a cause alipamboli ya milulu nzamba pesi biso mamba okufa siko ezate mamba olela pesi ko ezate mamba obela pe mikolo ezate nyonso to kozalo kwa lipamboli ezana misala ka mibale kosala ya liboso kosaela nzambe na mbongo wana
ya mibale kolia kosala ba projet na misana biso mbongo a pharmacie ezate mbongo hôpital ezate mbongo osesa matanga ezate maloba ona zo ebisa yo pasteur alobi elonama na kati ya corps na kati ya âme na kati ya esprit na yo au nom de merci. Alléluia. Alléluia. Satana abundisaka biso place oyo tozoyeba te ke ya koya place oyo totiaka te. Bien aimé, vie ya moto ebebaka na pamba te. Tala libota na place outi. Regarde ce qui se passe chez vous. Est-ce que so baba beta lisolo vie na batanga maboto eza na kimia bakolo bapeke libota na bino eza na kimia. So batanga libota esengo biologique ba otanga pe famille na bino eza na famille esengo. Mais si ko po ani moko na bino atami baleto mutu na ndenge na ye azwa décision te pona koluka nzambe. Omona bato ba na pasi makasi ngona bato sata bouddhisme makasi ba ko pona ba église osa balingi ba église moko sentimentale. Balingi vie de prière to vie chrétienne il y a droiture selon la Bible boité ba boyi. So passer na discipline azama makasi. Oui, moi j'aime ça. On est apôtres non nanga. Passer monsieur makasi. Nanga makasi ka pona l'action ya mibeko nzambe. Na mibeko nyonso ya nzambe bana jeunesse ya apocalypse oyoko mibeko apete na kati eza soko boyi makasi oya ya nzambe okosalela oya nani ya satan soko boyi pe kokende pe kuna pa satan okokufa kaka boyi kondima ya buzoba okabongwa yemba okokufa na buzoba ya nani ya yo na kondima na buzoba okotika lisolo na vite ba français ba lobby la vie est un combat place ngana zo contredire ba français ba zo loba que la vie appartient au courageux na boyi obi so batanga ba pays nyonso monde et si ka bato baza ba courageux ndeko nanga mboka na biso ko ma champion omona mwana mbala za na kilo amemi biloko neti ba effet azoteka ba makasu ba biloko ebele na mutu banda tongo ti pokwa alete ateke loko ta 1000 francs mais alali na tongo azobima na courage makasi atie su kilo wana abani ko tambwa na nzala poka zwelo kwa kolia na ndako na yesu kwa kolia na kutana moko na somba makasu epa na ye alobi na nga bi pastor ngali ngaka kulika awa liboso ndako na o koyo sombela nga vi pasi makasi papa na jireka ke na oyiba te na boyi lobi na laleka boyi bana nga balali na eli bango mapa mibale na défi na coin ndeko ezalo ko la défi mapa na 7e mais po kita na ndako na ye akende na ndako na ye na kisensu ti na distance lokola ti 18e akoma na ndako mais fois le kapa mama moko client na ye a défaillé mapa mibale kaka ya 500 1000 francs mais aobi manda tongo ti na poko ateki 1000 francs te mais alali na nzala alamuki na tongo apimi akekoluka soki la vie appartenait au courageux ya solo makamba français baloba mais na courage azoki mananza la bongo fallait vie yati na pété a gagné ta million poigne à ce soir côté parce que la vie n'appartient pas au courage la vie appartient à Jésus azope sango na moto ye alingi ko yem ta fouté na kango pris liboso satan za moto musote tant satana a bebi saki batu na den to mona courageux moko kuna te est-ce que là nanga alléluia alléluia. Oh, Bible est là, kondialo les ça pour na violent. Kobongi sa vie ça pour na violent, du ba violent. Bo kondialo là eza na moment avant mutu atende lola. Bo kondialo longo na likole kiti na katana. Ya vie ya moto ekoti. Ndozo kana prière à notre père babi que ton règne vienne. Ya mwana. Soke koti et quoi ici Satan et quoi ici qui donc la famille longoli ma babé longoli ma bakala et longoli ma blocade ma frenaise et bengani ba célibat est compliqué et pécio ba verti et compliqué ba jana soit ténèbres ba zakana vie na yo et pécio délivrance et fongoli au vieux kei wana boko nzambe kiti
à cause nango soko continuer ko sa fidélité no tamboli na nzambe malam na sima nango na suka to après liwa ndeko ko mona to na lèvement okoti na bokonjanani ya nzambe yo siko o mati oke na bokonjanani ya nzambe wa likolo na yebisa que l'église a pour mission des objectifs ya liboso koluka bokondi ya lola ya mibale koluka bokondi pe ya awa na se Zamba pesa yo bilaka nyonso atia na kati na yo. Asala ko sala via malonga olia malamu, olata malamu, obota malamu, obala malamu, otonga bandaku malamu, osala nzambe na misolo na malamu. Tozo salela ye na kati ya mapamboli ya matériel financier en attendant tozo la lipamboli spirituel ya okota wapi. Lola. Okobando selaka lola na nzala libude. Nzala otoke na recommandation tozo genese lo komsusu. Mais il y a un tozangi bilo kwa kolene tinde nzamba za la kate lelo lundi to lete lobi mari to lete non il y a eu comme chronique il faut to le kelango délivrance ndeko nanga siko ba viola isa bato ba kenda ko telemela satan ba bi non j'en ai assez vio na ko ngo souté alors ngana okele pas satan te wa bebi sifina nga au contraire na okele ka yeso kiso na yo ka masolo na yo wana na kate mutu mwa zo ka ngaya alléluia Ozui décision na kati ya motema oye na vie fantastique liboso nzambe te kwa liboso na bete ba doa fukama yo fandio nozotala ndeko nzamba zo mona impoli so ba doa gêner yo na kati infiltration na kati ba to so leli pa na omeli na tia malili kuna na sokwa tia moto kuna oyo kota onire mutu oza oliake lokote nzamba omona yo ko compara nzambe na batu te nzamba sa mutu te nzamba tala ka ba geste na motema atalaka mutu même na ngonga mutu alali atalaka position mutu azolalila nakati ya mutu mwazo alléluia alléluia ndeko nani akobeta tola loba ngaki ayi awa naza andimene ka oyawa kapo ba forcer une invitation aye tobe parce que avant que le conseil les ate ayi ka prière avec moi mutu anengo naza azade na parcours ya via mutu banda botami na limwa mwasi ti azokola tia kolongola mukilo mutu asala ka makambu akuta na mabako mabetu ya malamu samu kanu nzambe na kati azate alléluia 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 na ebisa ke yo pona kubonga na kubeta ota fimbu tipo bonga makamba nzambo na kosalo bakana yo na sala bande ko mususu abasi na mbali ti lelo bakomi bato ngamba papa ozaki na raison makasi na yo yango efuti ndeko soko boyi makasi ya nzambe za pete oya satan ya kola na cimetière ndeza malamu nana camarade nanga ba ebisa violer maman aboti a violer maman aboti azana makala on akoma kizengi un vrai boxeur n'est pas qu'on a champion à Kinshasa bazo mema na poto ba mema yake de Japon na mundele moko ya kabiyo na okeno Japon so ba formation makasi ngai moko na manager ba championnat pour na yo to sala mbongo wana force ma lobby ozana futur mo malamu metango akepa nganga moko na mbanzale mbanga na ebisi abiso lingo mata makasi mama na yo wana violer wana ne makamba peto yo lingi akeka nga mama na 12 heures na toilette na douche ba yanka quartier ba sauter mur ba mama zo ganga ba sauter ba biki mama wana teka ba mapa ba zikra ça la so ba poto na tombe ero 12 heures asisi akoti ake sukola to ebiki mama ewa sukola maintenant azaka pe yemo ko ero ba bana na e ba za sauter ba koko ne ba kekla nani yango na lupango na mulino na keko c'est que mère na danger ba yanka ba sauter mur ba ke tala boy ba keko kuta mwana na etaison akangi mama déshabillé ya donc akanga zo kange parce que mama zo bundana banoko ba kiteli na alia frappe batumsu balobaka o liboma bela na mutu elingana wana eza lukutu ba betaki wana eya lukutu te eza kanda ya nani ya nzambe ya ki boxer ba azwa mandomba ndenge na mutu wana elingana te aza sportif makofi o bet ba bamba ke bricte ba sake lokoti ba betaki ka makofi na ba mbata ba beta moko betaki libende ka na lokolo so nolo lokolo na e omone buka na ketenga ma akoma otambola ndenge wana. Mais bah mon asima mikola non réfléchir peu bien bah tu es plate mais si la compé normal mais bah mon a pris quelques semaines masculin singulier est-ce que tout le monde là alléluia alléluia il y a des actes oh yoko boya na kati ya parcours non na sena moy biloko nyonso ezalaka ya kosala te parce que ya sala ki ngwa bongi ngapena kele kosala non na vie ba kopia kamabe na nzela muninga te so lingola na nzela muninga landa oya malamu ya salaki na nzela be ya malamu akotaki kolane na nzela mabete akata kozokanga tu as une vie à sauver
mais nzamba tika la telemi azotala yo abinatini mishekende dans ces messages total yeso ko fungula motema nzamba azwaka bato na makasi te ye mukolo bato na ye mokeli azwaka bato na makasi ba ye pana ete mais atikaka mutu asala choix ya nzambe oyo aliki na minute to fandi na mabota na biso na kati ya ba quartier na biso il y a nos frères il y a nos sœurs o ba kota na kati ya magie esona nanga alléluia na telemi na station apona tia carburant na première na moni petite sœur moto koli na bango na yolo wana mwasi kitoko mwana moko ya kimia alingai makambo nzambe makasi asaki choriste na tiki bana bo mwana yembaka na choral ti azomata banda zwa diplôme na mona kai sute na yeko yoka sima mikolo awo akoma okende ba Dubai akoma ko yabo na mobali moko yeko na bali yimuka bengani mobali wana makambo belebele mobali muso mokonzi yake abali o mokonzi tele ya bala ki deuxième femme pa bengani lisusu yemu mta benga na mibali petit dama akoma na mbongo ebele ngana okota sta yoka akaba sangoni na okota na station yepe na jeep na yo somba carburant siko amoni ba pompiste na babandi pasteur papa osombeli ngate osomenga bia siko papa ngaza moko mutu kwa ngeza moko na ndo somba na ye na kata ndambo ekende somba koto ndambo esala lobi na osombela yo sika na ile lo atia za pressé tant na lo babongo nzoka ye na mupandi na petite sœur mususu camarade na ye ya quartier kaka oyo na siko amoni nga lokwa za na likambuda gangi pasteur Michel yesu kwa soka nga epo luba katika yeleka abite ni oyo batete nga bela kana ba bokela malade pasteur Michel mtasambelanga na moni ka frère na ketika leka bo tika bilokwana ba discuter nzoka nga na oyo ka deja ngabe na osa assemble na so continuer ko sa pompiste tia ache na bisi mbongo suna bakse de susu ngabi tondisa etondite pasteur yuli nga ito ngabi tondisa papa tona zaki na passe na tamo na vélo zaki nga alléluia alléluia na tango ya kolia lia so nzamba tie tango olala nzala salani mais likona nyoso tokumisa nani alléluia alléluia amoni mona mwasi ayeko bima aye apesa ngambote elo nizo pousser à ça bon reconnaissance aye ya tika na mutu tanga mutu na oso na Solange abiya ya na ina peso mbote na yambie asendeni abiti ngaza kiate na sali ina ne 6 mois na Paris ngabi ambo oyeli biso nini abiti na yake lokote na yika mama ndaza ki maladi yango na yake na musala ba libérer nga na ya et puis na tinda ba sombela nga mo eloko ngoyo ka ki ngabi wiba ebisenga ngaba so ngami ngamo na zaki témoin ba sombela ki onande ba seli o mikanda mama binga nga na mona na mona kiam basa ko banga yana mobali fwa yuana aya osa numero kuna ngamuna yake na po banga ngai siko na yeko kutaka mikabite mikande vanda pana ngamikole bilenga mnazongisa ki pa matanga bisingo soya na yebaki na depuis oye olukinga te yo kutana nganzela nzela habite ya na robena sana makamutu osala awa ya santa mama na ba makulu na kolono na deke yeso nga tampo na oza na tongo na hôpital na yeti na poko ko lukela ke bakisi ko zonga soto silisi ngana beso mama so nkana ndako to bino hôpital na ye yenda uti ko lukanga yango na otambusa ayo tala biso hôpital yango na otambula na ye poto luka bakisi ya mama to kenango biske mato kutela ngai merci ye yango zo la wapi ye ngabi yona mutana mona ye bona zo kiti menama ya misu ngai ya bonjour ngabi bonjour ole la po moni ngai te ndeko ako quand même ko expliquer ngate pourquoi zolela ndeko ko sala vie ya culpabilité te ozoka pasi batu no ki pasi obite nana nga bien te vie ba sala ngoni ngona te otutani na moi ko kanga motema te osala semblant na butu tango malile lange ko yeko simba na mukuwa place tane papa okoganga balukelo pomade oya ko masse nzale kangi yo nzamba pemete ngai otenga ndi ngai te okoma na butu na yine okoganga botala ngaka boye miso ekanga mate on est capable moter bachango kali ngai biso ekanga mate stoma pasi nini wana nzala soko ndima kolia mwanga ngai muke baninga bamona na moyo wana mona na kio nzamba pesaki olingolela na butu ngola lokwa batu nyoso ndiko nanga vi basala ngo na kusela ngo lokola théâtre te ezalaka moko soke baby c'est fini na yebisa ki la fois passée il faut oluka koyeba na vie na yo olingi penza nini olingi nini ebonga to ebeba mais so olingi ebonga ndenge otambola ba acte opposé eza yango te
na qui va frère mo ba hier bazo funda ba sœur mo baza ba bina nga bi papa biso ngeto ya prayer mais à cause de bandi on a biso na ba ofingisa église makasi ba ofingisa yango mo eto ezate ba yaki na invitation ba biso to bulango kutu mabe et c'est pour na pasteur to ba telemisinga na nzela aboso nga na bengisi bino ay papa lokwa yo bengisi biso lobi to ya to inga to la sabon ka ba bisel mabe bo fingisa église yango to ya te on est église na biso église on est long la biso sonia na quartier ba nga bisava na yo kibino botika bango basala vie na bango parce que lobby ko esaka ya moto na moto le sali est individuel makambo na nyoso ba osala na oyo kangu na oyo ka liboso na beta ki ba yo kite siko na olanda bango malema male ba oyo bateke na olanda bango tango na ko beta tour ko za mabi makasi mais bino bo ya pona ko bika na bino merci papa toyoki merci père merci na leki alléluia amen alléluia amen nyoso nini ko ya liboso nzambe na bilongi mibale mais ce que bato bazomona de na mukili ba oyo ba ke yo yaka na bilongi mibale liboso nzambe ndeko na nga bongo nzamba lola siko tanga zotala yo tande ko mwasi na station azolela nini alobi mukolo moko assistaka na terrain bondo na banda ko tia na milulu moko ezaki kuna séminaire bato bazaki ebele na stade na terrain wana nzoka ndeye pa yaka ba invitaka na milulu wana mukolo ngo ezalaka 2 jours avant que ne ko signer pacte na Satan ya ba magie akota po eta simba ba mbongo adomina ka mibali ndengwana okozwa ba mbongo wana après kozwa ngo okozana kimia te na tunetala siko kitoko nyonso eleka na mobali ya osepela na ngwaza te oboti te po bapekisa yo obota te ya olobaka na yo tango te inazoyebisa mutu invité nga o grand frère na ngai ngam na obeta no lisolo ndeni na komi pasteur boy na yebi malamu c'est un vrai serviteur de Dieu mais na motema na omi lobela atei makambo ka yanga azwaki ba frappe na motema tango asilisi camarade intoxiqué ba pasteur balubaka bongo bango pe bazana ba magie na bango na se ya toke toke ko luka puissance biso so réunion yo lula yenga ozona bandako na ngomwane na zate conseil ya muninga et bomi maloba nzambe bible lobi la foi vient de ce que l'on entend quoi la parole de Dieu et cette même foi est détruite aussi de ce que l'on entend quoi la parole du diable lolemo nyoso tango ezoloba ya lolemo akopesa mato epo yokate alléluia alléluia déplace na job makasi ayoki Satan zoloba na kati ya mwasi na tie kanga munoko zoba mukona bota maki na bima libu mama na ngai est-ce que na yaki na mbongo na zaki nango est-ce que na yaki na bana est-ce que na yaki même na yo ke sanga na finga nzamba bo mangai yo oyebi tina nzamba tina ngana mukili soki nzamba pesa nga mbongo lelo a décidé abotola apesa nga bana lelo a décidé abotola ya ngai nini yemo mta décidé apambolanga yemo a décidé abotola na pesi kaka lokumu na kembo ezonge pana yi yo soba yo kanga munoko na yo nde na kumisa na ye muko mususu kolo atali Pierre boye atali Pierre azoloba olabenga ye Pierre kanga munoko longa pembe na te alubi arrière de moi qui Satan donc il y a des fois Satan quand oloba na kati mato ino na motema na yo mais loko ezama be makasi même l'église Satan zo souffler ozondima vie yango ko bonga ndeni si tu ne peux même pas résister au diable zamba c'est la sentiment alléluia amen alléluia amen alléluia amen alléluia nani mokonzi na yo est-ce qu'il y a solo yesu aza mokonzi na yo est-ce qu'on dimelaki na kati ya motema alors forcer motema na makasi ya nzoto pona kugumba mila ele loa ndeko il y a des fois toyaka na place nzambe na ba fantaisie ebele yango nzamba boya kosala biso yoka matena opesa lelo sela nzambe na motema na mobimba lelo na lobi tosisa musala o témoigner nzambe na ngai alléluia alléluia mabota oto bota mio ezana makambo ebele o etiela kabiso lokola mabako mabe na kati to pe lobby etieli biso nzela to landa muto azaki mwana malamu azokola malamu ndenge sero na zoebisa bino mwana mwasi mo choriste ya kimia esengo basala ndambe nso baso ba mwana mwande bazokola basala nso babala te balinga babala ye ya ma grande surprise ma mikoloka après quelques 2 ans ou 3 ans na yokaza te azana Dubai akomi loyenge makasi nabite na luka eto sola nanu na ko benga ngabi yo ozawa yemise benga babe asimbisa ta 3 personnes téléphone tanga moni numéro na ngai amonaka pasteur yo simba no yamba ide o te yamba mo ka to benga no yamba yamba ata yo simbela ngaya abwaki téléphone tiens yo to ngami na luka ona na bezo to kutana ngami no
kopesa nga horaire te zala polinde na yebeli famille wana mama wana papa na ba éduquer ngam na oluka yo nga ya na ngam na opesa au rendez-vous yo te okubuma programme no sozana ngo to répondre nga na bengyo ça va yaya ça va ngabi yo na ba licence mi balé mbimba oyebi ata ko côté éducation elode ah ngabi so moni orgueil yo komi na ngo ogangela ba mibale ozwaka lokolo domina ka bango ko mo gangela ngo mekanga na ngai habité yaya te yaya ngabi ya mbala suka son assisi prière dimanche après kilt na ina mo yo localiser nga partir ba 11h banda otikela nga ba message ti na répondre au place na za olanda ngai ndeko ayaka kolanda nga na vertisaka ye na ebisaki eleki nzelo koti wana o mata okita ata ezalaka na esengo ya muke mais en logique ezalaka na esengo te ezalaka na esengo ya miso ya batu nde bamono wana laro wa mogroso mais na sima kuna olela nini balobaki lelo lala mutu na sema kolo likolo nini tango baninga bakosora na batu bakolia mwa samba kuta nzamba pesi bango na kimia na esengo yo tango zo lukolia likuti na kati na ngomba mobimba ulambi na mbongo ebele ba million ba pesio otala be demo wa contrôler ko abi million wana abilelo après 3 mois tozo sela yo ngonga rendez-vous koki yela bisoleki na bino asuka wana donc okubanda kozana donc c'est une vie de culpabilité vie moko ezanga kimia ndeko nanga kolanda ka satana te amen alléluia alléluia na vertisaka ye nzoka nde nake ko avertir ye alandanga na foule na terrain ya bondo na ngengi nga na yeba na ngate nzoka yoka na etinde nzamba loba lelo yo poza liboso nzambe awo ezana banzela musoso kotaki nzamba bomi yo te a permettre attaquer zo kuna te po mawana ezali kolo na yo azana posa obima na nzela wana olanda yango atindelo pasteur ko koloba na yo na part na ye yango lelo sali awa mutu aye awa na za azate mutu aye awa na volonté na ye azate to ye awa na calcul la volonté nani parce que ayebi yo ayebi lobi alinga pesa na kati na yo. Ézéchiel chapitre 16 premier verset à 10 totangi na kombo na Yesu Christ. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots: Fils de l'homme, fais connaître à Jérusalem ses abominations. Tu diras, ainsi parle le Seigneur l'Éternel à Jérusalem: par ton origine et ta naissance, tu es du pays de Canaan. Ton père était un Amoréen et ta mère une Étienne. À ta naissance, au jour où tu naquis, ton nombril n'a pas été coupé. Tu n'as pas été lavé dans l'eau pour être purifié. Tu n'as pas été frotté avec du sel. Tu n'as pas été enveloppé dans de linge. Nul n'a porté sur toi un regard de pitié pour te faire une seule de ces choses, par compassion pour toi. Mais tu as été jeté dans le sang le jour de ta naissance. Parce qu'on avait horreur de toi, je passais près de toi, je t'aperçus baigné dans ton sang, et je t'ai dit, vis dans ton sang. Je t'ai dit, vis dans ton sang. Je t'ai multiplié par 10 milliers, comme les herbes de champ. Et tu pris de l'accroissement. Tu grandis, tu devins d'une beauté parfaite. Tes seins se formèrent, ta chevelure se développa, mais tu étais nu, entièrement nu. Je passais près de toi, je t'ai regardé, et voici, ton temps était là, le temps des amours. J'étendis sur toi le pan de ma robe, je couvris ta nudité, je te jurai fidélité, je fis alliance avec toi, dit le Seigneur l'Éternel, et tu fis à moi. Je t'ai lavé dans l'eau, je fis disparaître le sang qui était sur toi, et je t'oignis avec de l'huile. Je t'ai donné de vêtements brodés et une chaussure
de peau teinte en bleu, j'étais saigné de fin lin et j'étais couvri de soie. Amen. Alléluia. Alléluia. Nabeto lisolo. Musalo eye pona batu nyonso te. Eye pona bana Nzambe. Mwana Nzambe boka zaliao. Apesa men na makomi na Nzambe. Mwana Nzambe boka zaliao. Abeta mulolo makasi pona maloba na Nzambe zote ya mapu. Alléluia. Alléluia. Est-ce que vous allez? Talanga bien. Na yelo kwa libako mala mobeta na vie. Na pamboli na bolingo Nzambe. Bolingo Nzambe mona yo. E umela na vie na yo. Mawana Nzambe. E zinga passé na yo. Mawana Nzambe. Ezi pa mabeni oso sala na vie. Maona Nzambe. Ezi pa masumu nyoso sala na vie. Tangu Nzamba wa notalo militongo milipoko. Na molimo na nzoto. Amuna makila na Yesu ezingi yo. Amuna mabeni na wata mokote. Onote! Alléluia. Alléluia. Est-ce que ça? Et là, on va aller lelo na katia vina yo lelo. Dès qu'on a ça sur aventurier. Je ne suis pas un aventurier. Signe arc-en-ciel on a zo mona likola mitu abatwa. Eli ko laksa Nzamba telemisi période mokobo. Soki zaki ambula abu. Mbulo yaki poete ko isanda ko nayo. E panda libala nayo. E bebi saki étoile nayo. E bebi si misala nayo. E bebi si parcours. Oya malonga Yesu achela kiyo. E koti si kolela, e koti matanga, e koti kozanga, e koti nzala, e koti maladi. Kolo alobi stop. À présentant mon signe arc-en-ciel. Donc cela veut dire période où on a abou. Aux on dit mango. Na mitema mi balete. Na kondima motema moko. Kondime fanda na motema moko. So on dit me pesi amena makasi. Na meno yo pesi wana. Période ya sika. Oyo ko contredire période passée. Et continuer bandi Moussa na katina yo. Banda une nouvelle vie. Dans un nouveau départ. Dans une nouvelle alliance. Au nom de... Alléluia. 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 Makamba boyo ça la voyage de pensée en plein matin. Makamba boyo vanda kimia sa pe sanzama amen na molimo. Kati pesa na amen na ngona yoka. Yoka sekele. Ndeko aujourd'hui. Nzambe na ko déterrer ba démon ko ba kota quand même na se. Ya mabela ndako na bino. Ba ba bata makana kwe moko boy. Na kati ya corps, na kati ya âme, na kati ya esprit na yo. Lelo match baluki. Arbitre azana ngamu na yo. Ba monela ki olobi. Lelo, je te présente mon Dieu. Mon Jésus. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Ce qu'on numérié, péché amen ya bien.
nayebaki te o yango nasambelaki te nayebaki te o yango nafukamaki te kasi lelo oyo naye koyeba elonge ezali na Yesu lelo oyo naye koyeba lobiko ezali na ndeko soki oyebaki Yesu nde obeti mulolo Alléluia! Alléluia! Ndeko soki oyebaki Yesu nde okangi makasi o. Tika Yesu atombwama sur tous les plans vie na yo amata. Alléluia. Alléluia. Là maintenant je commence à te sentir. Yebisa satana wana. Oya monelo banda famille biologique. Oya bebisa parcours na yo. Oya contrôler mutolo na yo. Tango bota maka. Oya compliquer ka zemi na yo na libumu mama. Yebisa lelo. Akwei na pula mabe. Yebisa lelo. Et il est lié. Yebisa lelo. Akoluka client robebisa. Yebisa lelo. Akutene lomé na biso. Le roi des rois. Notre très cher papa. Timangina. Kazomona. Akokokate lokote. Talanga yawa. Zambe na ngai. Amona olelo. Au nom de Alléluia. Alléluia. Les loto li vie na yo sur tous les plans. Même na ba poème otiki na kata ndako kuna. Oh, ezaki na kata quartier. Oh, ezaki na justice. Oh, ezaki na police. Oh, ezotungisa parce que ezalaki ba famille ba komo fandela. Je m'en fous. Mandat na zana ngwawa, eza mandat coloration nyonso ya via mutu. Donc zamba kolanda oti. Ako épargner problème moko te. Musala ya bitumbeza bobundisi mamolongi moko bibi. Makambo te ko bobundi akoyi mutu abeti mninga zo na tete na mamolimo bitumbana ezalaka te. Mais loka kokamwa avant que yo bunda elombe moko. Ye moko abunda la place na. A gagna. Ye moko lelo alobi ye moko so alibitre. Satan a un problème. Alléluia. Asala ndenge nyoso alingi. Mais ayebake. To gagnaki. Alléluia. Est-ce que vous allez? Kolela soude. Kolela te. Mutu moko apeso sutolite. Ko partager pas sinon mutu musute. Bomba ngona kata motema. So luka mutu o go partager na. Yaka pasteur yo azao. Alléluia. Même na kati ya famille biologique na yo. Sala attention. Ko kanta des situations za ngwana, ba nyonso ba yo kelo mawa. Ko landa maloba ya batu te. Motema moto na kati za mabe. Alléluia. Alléluia. Si tu as quelque chose qui te dérange, qui te tracasse, yako luka pasteur ndeti na nzamba tie bobenga nga père ya ngwana. Yako luka ngai. Oye bisanga ngana bimisa maloba likolo ba problème wana et bongo ta la réciter ko zalani na kati ba takoni mabazali a to faina kombo na Yesu Kristo landanga bien o kama kamna na loba. Parce que tous les Nzambé, le tous les Molimo Santo a aidé biso. Tous les savants. Osons anda avant.
lobi po ya susu avant pour tout clôturer parce que nzamba singa biso combien. Ndeko ngana zondi makiyo sima ya milulu yo koza so mutu moko te. Na fanda ka na ban na ndimbela ka pasteur nanga na ndimbela ka nzambe na ye tala ndenga salinga likambo eza na ya mutu na via mutu ayeba kufanda na kati ya parcours na ye ofande sika na banzela o nzamba kelela yo na vie Satan a kolongula biso na banzela ya nzambe na ba plan nzambe a imposer biso parcours to pe etamboli ya vie o ye alingi ya kolela ka lera ba camarade mabe ba relation ba misala ezangela tina ba mimbongo ezangela tina ba complication ba église mabe maka nyonso sala ba choix na vie ya mabe kaka lelo esili ndeko yo zala président na makamna osala awa kotika la kidiba te o église molimo ko refakate yambaka na men makamna oloba na kopeso mafuta te na kopeso maite au monde ngabe na zambala na yete mais je t'apporte la parole du Seigneur et cette parole est esprit et cette parole est vie soko nimeli yango et kote sa emusa na katina. Alléluia. Alléluia. Oh, alléluia. Awa Bible solo baboye. Zamba bimeli prophète Ezekiel. Alors bien Ezekiel abi Ezekiel. Kende kolakisa Jérusalem bosoto na ye. Okoloba na ye boye. Zamba zo bisa prophète. Pour prophète a kende koloba. Ame malo e banan Jérusalem. Ah Jérusalem aza considéré kaka lokola ville te. Jérusalem awa aza considéré lokola mwana ya papa moko na mama moko aza lokola mutu. Mais mwana ngo ya ndenge nini ya mwasi. Parce que la plupart ya ba ville ya Israël na côté kuna na Juda ndeko nanga ba ville wana nyonso ezaki batu. La plupart ya ezaki batu. Bazunde kombo mutu ba pesi yango mboka. Nakata ko yoka. Alléluia. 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 Yeti nga place na va na veni nanga eza papa moko akota ka wana mutu aliboso. Ye mutu aliboso seri na batu bazalaka te na quartier na banda kala wana. Tango ya ye quartier wana sika asombi mabele ya munene bazui ba pesi kombo seri wana na ba gouverneur. Ah, quartier na batiango cher mais bato azokima. Loko ayoko sombi ozaka yo moko oumeli osali que presque 3 ans. Ozalaka yo mutu nso ayo kosomba te et puis oza mutu mi boso tongi. En tout cas avenue auto chakuna na carte to chakombo na yo. Ba chakombo na yo. Ti lelo asa kufa kenda mais balabala na etikala na kombo na yo. Akati mutu mwazoka. Alléluia. Alléluia. Kosa subongo te makamna oboya ngwana. Yo mono sali loka muke mais à présence ya nzambe zali awa ayebi ke ye mokonzi ate mazolo bela bato entre temps yozo kota distraction makambo wana ozo sala na Satan ta otindo sala pazo linga otumula kanda na ya nzambe or to yaki apona kanda ya nzambe to yaki apona sengwa nzambe la tabiso. Voilà. Alléluia. Alléluia. Ndenge moko na Israël babalabala eza kuna ba ville eza kuna na kombo ya batu neti mwasi ya David abota ina nani Bathsheba mwasi ya kuswa mama ya Salomo azana kombo kuna mboka eza kuna na kombo ya nani ya Bathsheba. Tango ba ville de David est-ce que donc Salomo ya ki ville de David échanger et ça quoi qui s'est mbaba pesa kombo ya roi David échanger est-ce que là nanga alléluia wa nini konore mutu na tana ye na misana ya salaki kaka église et là ta komba mutu te o église longo JCP c'est comme yo JC Michel o JC Mwamba so moni boy comme secte comme ya mutu bimana yo oh bon na lobika na kenanga
Alléluia. Tobe ngangonda kwa nani? Ekozwa komo na ngamboka na sansi nini? Mwamba wa mambo. Yango mwamba ngo eza ya nguba, to eza mwamba nini? Weba komo na biso biologique me mamili mabe combien? Ba komo na biso ba famille to utana. Webe mamili mabe combien? Alibaso kombo famille biologique na bino, kombo na bina famille na bino ba pesa ngo église ndako nzambe. Ozali boma papa. Mais moi na bandi ba kote église na ba osambela point. Parce que azo kosa ba okende kaka. Sentiment négatif on a yango na ko telemela awa. Ndeko même quand on loba na yo awa. Comment on nga lokola super pasteur te. Je suis humain. Il faut tant on loba o examiner ma kamna soloba. Mais seulement toi aussi à ton tour sois prudent. Est-ce que là nanga? Makambo na solo bano lelo lobi na bongo la ngote pona ko ke kota la machine a signé pacte na Satan kuna yo yebite lobi na komo sakana l'étoile na komo itizango au nom de Jésus ozo yaka na kondima na tela ka pasteur nzoko na sina tengama okoyeba nzete na nini oso mona likembe botali dame ote tone na wete ndunde ebota nzeta ndunda ya to kata ndunda ya to nzeta pondo ya ba to takabe ba ote emisi manga mabele manzombo nzeta bongo na bilangiza la naso tuna nzeta bongo ezalaka bomoni na pondu baloni nzeta pondu bani ko bote makase ko na era mpuma we mabele manzombo nzete na mbuma soki yosa nzete na pari ya nzambe okambemi na Yesu Masiya na mulimo santo na nzambe okobimisa mbuma ya mulimo mosanto mbuma neri misala ba acte comportement caractère zona pasteur solo makamna ote ya bino il faut nga mona sala kango est-ce que peki singa na salaire te na mutu na ko salaire na ko bosana mais bonzambo eza na kati na ngai yo po remarquer erreur na ngai eza la passe loba soko inanga oluko bambanga likamna salité ça c'est notre problème. Est-ce que vous allez amen? Kolanda ka batu te bamzu ba bebi safina mo bamzu ba liko sambela te bamzu ba liko lukanzambe te elika na coutume elika na bokoko na bango oyo yeba lona na kati na ye yango wana akutika na kondimela nzambe te po parcours ba imposer la bango ute bazobota na famille na yango wana. Il y a des familles sous contrôle satanique na kobota mozobota ma baselo ba cérémonie zamba solo ba michel tala kusha liboso ya masuba mwana mwasi to mwana mbali wa bimisaka na bobebe na ye baboti na ye bazwa kango ba mema pa koko ya batata ya liboso asakanganga na mboka akenda kosala ba cérémonie mwana nyonso na libota wa subaka masuba liboso na kusha liboso ba mimaka yango bakendaka nango epa bakoko na bango basana nzungo bakenda kokanga ba via bana nyonso mususu kuna mwana nyonso abota maka elamba bazopangusela yo nzoto ya liboso to o basi basuye na maternité to na bamboka ndiro ba pangusi baze ya mwana ne ba pamusaka wana ndeko elamba wana to ya makila mama no ebimi nango ya liboso wana ya yo wana makila wana bakendaka nango na nzungu abokoko bakenda kocha omuna pe ba famille bongo mabota papa na mama babomba sekele na kindoki na bango bayebisa yo te peut-être bazaki moko azaki ndoki moko azaki malamu moko azaki malamu azaki envoûté mais siko koko wana domina bango aloba boyela kangai bakusho na liboso esana bandeko bazali awa uto obotama oyebi sekele ya kobotama na yo te tango botama ka izana ba vérité o ba parents ba yebisaka yo te pour nini bazobanga kindoki ya famille ke mwana nyonso ka botama il faut botosa bokoko na bango kutime lobi boye ba misango kutime lobi. Combien de personnes bazana na kati église ça mais bakata bango nzaka ya liboso ebi o babotama nango na bobebe manzaka liboso to bakata ngo ikola na suki ya liboso bakenda nango tikala pa koko mukolo moko boya famille. Pourquoi faire alors? Pourquoi faire? Otambola awa okanzozana lobi omona vinyonso esimba te nzokande vinyonso esimba te parce que parcours na ba longola ngo na kati na bomwana seulement na ba cérémonie basala na manzaka basala peut-être na mutoki na yo peut-être na salita nzoto liboso ba pangusela na mama na maya liboso ba sokolo na bassin na suki bakata to pe na kusa liboso yo saela kaka to saela pipi. Non, on va dire la vérité. Au nom de Jésus pour que âme na ebika. Alléluia. Bitumba molimo koza na kata moto, to na kata libota moko songolo. Na nzoto boye mona na kate. Quand muta molimo ndo sala lecture, on comprend non, il y a un sang papa. To pe moko su connaissance à parole na hotel ofungwa mo ta lecture otala. Ah non loba, tala ka vie na yo, tala famille na one bobotama. Tala place o di tala mabako malamu na mabe o yo kutena ngo. Ya mabe mingi koleka na nzambe mtatindi yango te.
mais ça soit baselo na kati ya famille na yo, peut-être ba parents, peut-être bandeko ba papa, bandeko ba maman, peut-être koko na bino, peut-être membre moko grand frère notre grand sœur, à kota sala pak na Satan, yango bemela bino ba kwa mabe na kati ya famille. Comment? Parce que yo za na mbongo, bana basi na famille ba ko bala malamu te. C'est que yom tozo bebisa mabala bato. Ba bala malamu te, ba mibali ba voyu ba mibato ba kwiti. Basala kavia malamu te bazo boya kotanga ba classe ba boya ba formation yo pesa ba mbongo ebele pour pas que le continue ba vie on a désordre. Non, il y a clarté. Si on a mbongo ebele mbongo déjà normal, il faut initier ba leki na ba faire au salaka. Initier ba ndeba yana ba faire au salaka. Pour être ba mbongo so ba kombe ebele na libota comme kilo. Parce que otika la kota lisusu te. Mais yo mata na bosino mata kaka yo mto mataka ba tuno so tongo so ba ka kolila nzala na porte ndako na yo. Ba tuzo likambe ko ya te mukete akisi ordonnance ba ka osia kaka yo. Non. Toute élévation, toute autorité vient de qui? De Dieu. Mais toute élévation ne vient pas de Dieu. Il y a l'élévation qui vient du diable. Et il y a l'élévation qui vient de Dieu, notre Seigneur Jésus. Mais toute autorité vient de qui? De Dieu. L'élévation qui vient de Dieu est accompagnée de l'autorité. Est-ce que ça? Mais élévation où tu pas ça t'as pas ton mbongo bazanga bakisi au monde ba banga bangote mais au pc moi respect bi question na beti matolo a osani abimisa même na famille au monde ba oli mbongo ne me boke na kwemo so na matanga baba mutu mbongo a été boss a été et to c'est les bobiso ba bola to osani nia tanga yo yo ayi bon mutu kate to ke yamba et bien na lolendo na ba no mona kwa to boaxia to ke nega ya naba ya ba okitsali ba mikitsili bo sale ya oye biso de ya biso ozi aka yo mukolo wa famille biso ozi la to dese yo mukolo ba seke to sombite elongo to sale ya to ozi la kayo mena mutema azo se biso yo comme si biso ba mikolo azo fingo na mutema mena munokolo ba makamusu ndeko na ngai kolinga yango nzamba lingi bato bazo sambela ba lobisaka mutema parce que maloba ya mutema so ezo ya ezo réunir corps âme na esprit liboso nani ya nzambe. Ils ont fait un engagement total, il y a vie tout entière, il y a moto. Mais tandis que mon okoloba, langage mususu maloba mususu, mais mon thème est makambo mususu. Il y a encore ce phénomène bateau ba okumisa hotel. Est-ce que tu as la moto na ba okumisa kayo? On les a crise autoritaire, basa l'autorité té qui bon kumu na kati na bango ezate. Pour esa élévation ba ko fabriquer on a bonganga na ba kisi na makila ya bato. Alors bateau yazo utilisé wana pour nous le toit na bango zamba zo sala ke bateau na ba murmurer contre bango bateau na ba comprendre que celui-ci nous utilise mais ba on a pouvoir ko lobana yo mbala moko boité parce que bazo banga kindoki na yo ozo dominer bango so ba komi liboso na yo on fouté bango moye ba lobana yo ezate mais tant bazanga na bandako na bango na kwemo to na matanga to na fête yo zate batonga kayo bakata ka mike so matonge so kisaka bato mais yo ko zata na ba 230,000 pota banda na moto tina makolo à cause yani bande ko nomoko propre makamba tonga ba lobaka na absence na yo na kantaki batabong bazaba pesa nga mena bien oh wana modèle ya ba famille na biso batu mwindo ba famille na biso mindele te ndeko so na za mwana nzambe na motema nzambe na bolingo nzambe poni na koluka ke na famille na nga ba nyoso balila ka epa na nga ndeko ata na mbongo ebele baza bato apasi na luko na former pe bango pe bazwaka. Alléluia, alléluia, alléluia. Na kolinga kaka ba na kolinga kepa na depuis ko ma pe mutungiso la muki na tongo bebela ba tondelo na ndako ola muki na to ba non moto omone na zana bino mikonyoso ngana linga isolement na ndako na linga na za déranger te ba tonso ba ebinga zaka so aza vandi wana même na famille biologique ba ebinga ye liolo ko azo sala te botika na pem soko benga ye boko benga ta na butu boluka boyeba so pe na za d'église na linga kate ba déranger nga so makamna meze akolo bana bokozela ngati na ba era mabe na butu ya bobenga nga wana boyebisinga ngamona cha programme tant ko okuta na bino muto ko imposer un programme azate et comme ka dérangement lelo la muki na mbongo pesi ndeko eza nango ozangi te mais comme mutungisi akola mura mikonoso ko kabola ka batu mbongo komona ka batu mikolo nyonso te vie ya moto linga ka changement de vie so ki te kozala stressé précieux comme atamakasi et santé à moto et ça contre stress la gati moto brazo alléluia alléluia alléluia
Bien mais ça est faux. On met ça na maloba nzambe te. Koya que église pas fantaisie te. Ah. Côté malazo pasteur tazo na muni kwa muninga na yo qui a fabriqué makambo ya koloba pona osepesa. Ngana na liste pasteur on a te. Omona te ngaso na vanu na osala nga ba théâtre na osexa bino. Mais yom tozo luka nga na kota na mulimbo. Mais lo ngana ngaso na kota na mulimbo na yoki makambo malobi na yebisi yo tosa. Awa nzamba so loba na Ezekiel kende ko yebisa Jérusalem. Okoloba na Jérusalem boy. Yo uta mbotama na yo na bomwana na yo. Obota oza kanane. Moto ya mboka nini? Kana. Papa na yo na mama na yo basa bato ya mboka moko. Papa na yo aza Amoréen. Mama na yo aza Etienne. Bikolo mibale wana. Eza bikolo ya wapi? Ya Kana ya mboka wana. Eza kozo ba mutu abandundu. Ebaza basuku na bambala. Basa ka ikolo moko. Ba uti mboka moko. Nde makamu nzamba zoti Ezekiel ayebisa. Jérusalem pour Jérusalem ande ko souffrir pas si les kaki. Nakata kozalia. Na amen makasi s'il te plaît. Oh maman pardon yo ka soni. Bon pardon. Boza ba ancienne en église, bo yo ka soni. Si mamambu le belo ça nzambe tona na niveau on peut s'amener en église. Alléluia. Alléluia. Ndeko yo kanga très bien. Ko saka na vina hotel. Atona presse zambe. Luka édification. Na yo kanini. Na sa ndenge nini po ete maté oyebikisa ngai. La nanga kaka sauf ngoli motema. Zambe na nga ko orienter yo okolapa. Etumba ya mutu moko tafanja ya libota na etu ya mabako mabetu ya belle famille place obala. Tu ya ba camarade ba ozana bango même oyo ye bakana oyo bakate etumba mutu moko teleki nzambe na biso na mankasi. Mais mitema na biso to forçant ko kende liboso nzambe te yango to lembisa nzambe. Pesa amen. Upesi amen na makasi. Upesi amen na kondima. Upesi amen na bato yesu azotalela. Pourquoi yesu azotalela yo? Des frères, vino ebe bate frère. Oh, Robé bate. Les lois ont mis un nouveau départ. Zambe nanga sokolo en onction. À cause de changement de vie na yo, ano ki sambula mapamboli, nenga no ki sana na vie nanga. So qui a produit un changement mo songol. Mokolo moko na kata vie nanga. Ah! Formule on est s'imposer na vie na. Au nom de Yoka, au monde ils sont yambango na ba men ya motema ya bien. O forcer nzoto na ona maloba na opo ete yamba malobo na zoloba. Okotini kanga na bamba sunzusu ya sika. Mais soko zo yambango malamu te nazo comprendre que yo za incrédule. Alors que sika maloba na nzambe pambola yo ekolakelo mabe wana kukata. Na occupé na service te mais so presse na mena bien nazo kende na sisa maté siko to kota na service to sambila awa. Nous voulons le résultat après travail. Oh, tous les années, résultat, et puis résultat, comme on a dit, bonne nouvelle. Alléluia. Alléluia. Na longoli bila kelima beno sokota kinangwa. Ezra berero sala kinafi. Na nilango na nzoto na molimo. Ezra oba sakela kiyo. Na likama be osala kite. Na nilango na oteango na vina. Na rebusango na zika bikao. Oyo kota na kanda nzambe na proclamer ma nzambe na proclamer makila na Yesu Kristo et couvrir la place à kanda nzambe et lembisa kanda na nzambe et tant que serviteur na ye soyez bénis à la place de la malédiction au nom de Alléluia. Alléluia. Nzamba talo na miso mawa. Ko banda lelo o ya alliance ya sika. Soki na texte nga na tangya. Alliance ya Nzambe Salem akipo na Jérusalem. Donc lelo longo la Jérusalem. To pays ondo za na place à Jérusalem. Jérusalem ya lelo ezali Kola pikolo na bitumba. Ya famille biologique. Na bitumba.
ya famille communautaire a libéré vie na yo a koto na ba plan na ye na ba promesse na ye na ba projet na ye a sa l'alliance ya sikana yo pour être Satan simba o lisuste aye ba comment un peuple mis à part un peuple qui appartient à Jésus na nzoto pe na molimo au nom de Alléluia. Pesa amen makasi na terre. Jérusalem na kati ya basi, na kati ya bubula, na kati ya soni, na kati ya kozanga ilamba ya kulata. Ba pasi nyonso makasi ya mokili na vie ya Jérusalem. Mais Nzambe azotinda Ezekiel alobi kende koyebisa Jérusalem mabe na ye to pe bosoto oya ye. Tala okoloba na ye boye. Que yo utambota mana obo soto aliboso nzambazo na vie à Jérusalem o ememeli epasi na bitumba wana na minyoko nyonso nzambazo loba tu es du pays de Canaan. Azaka na ne habitata na yo azali amoréen. Mama na yo aza Etienne bango no so batabikolo ya nini ya Canaan. Do alinga yebisa yo bitumba na yo ezo nyokola o lelo euti na nzela ya mboka ya baboti ya nani ya yo. Ndeko lelo même na ba esprit contrôleur, il y a nation, esprit satanique contrôleur, il y a pays, contrôleur, il y a ville, contrôleur, il y a secteur, contrôleur, il y a commune, contrôleur, il y a quartier, contrôleur, il y a avenue, contrôleur, il y a parcelle, contrôleur, il y a maison. Tout ça, tout le monde a moto. Ah, baba na rosika immédiatement. Va libérer vie non matériel, vie non financière, vie non spirituelle. Ba kende bisika bikauka. Au nom de Dieu. Alléluia. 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 Est-ce que vous êtes d'accord, Nanga? Bakisa mena molimo na moté à mobimba. Alléluia. Yokanga très bien. Et puis fongola moté mana makasi nyoso nzoto. Na monoko no pono pesa men. Ya molimo pe nzoto na kati ya bomo inayo. Ndeko awa nzamba zo misa révélation ya vie ya Jérusalem et baby pona nini e bandreza tata na ona mama na o place basani bauta kuna tanga zo bamboka na ye azomuna bakoko bokoko ya Kana bokoko ya nani ya Jérusalem wap na Kana bakoko na ye nde bakotsa mabe na kati ya bombo ya nani ya Jérusalem. Abina bande koleka namoni yo tango zo botama namoni mama na yo tanga botaki yo papa na ope azalaki wana mais tango botama obimi na limwa mama mutu akanisaki ata akata yo motolo nde bakata ka motolo ya mwana azad batika ki na motolo nde mwana mama bino bobotaka biso boye bisanga so mwana tikali na motolo ako se séparer na mama quelque part mama na Jérusalem azaki sheta. Maman à Jérusalem, hein? Azaki Sorodiongo. Maman à Jérusalem, apporta qui malheur na kati via Jérusalem. Comment kobota mwana na tango kala bandozo ko libanga bakati mutolo. Comment ko tika mutolo yo moko za pasi. Na mutolo na mwana banda kubenda yo ponda kubenda. Mais ndenge ni yo tiki mwana na mutolo atambola kaka bongo. Mais yo ka place ezokende mabe makasi. Nzamba lobi moko te na kati na baka kanisa ki na papa na ona mama na yo bakanisa ko kata yo mutolo. Azo sana Jérusalem nzamba bali na musisa place abota maki. Na création na yetango yaki na mokili. Ndeko zwa vie à Jérusalem la tango et comme ya yo na milito. Il y a eu des histoires. Oui, salama na kati ya vina yo. Le baby si vina yo, baby si via bana. Et tindi ko sala même ba choix mabe. Ndeko monde atenebe ko ko envoûter ko contrôler na kati ya parcours. Ba ko tshelo parcours ya mabe, opona mobali ya mabe, opona mwasi ya mabe. Ekola na pe na bana na yo. Ba ko tshelo parcours ya mabe, o sala ba misala na vie ya mabe. Même que là ça kotanga, o sala choix ya ba option, tu as ba section ya mabe. O ebongi na yo te.
yango mona bato bele batangi ba classe mais classe yango asala kangote a se retrouver dans na coin na cabine a se retrouver dans na musala muke oazoki kusala maboko comme isuko yekola lidi mutatanga te nzoka na diplôme belé na kati na ye. Pourquoi? Il a fait un mauvais choix des études. Ça existe. Il a été appelé à être un technicien, mécanicien ou bien électricien, Songolo Pakala, mais il s'est retrouvé dans la médecine comme cours, comme enseignement, comme formation qu'il a réussi. Est-ce que Dieu t'avait établi comme médecin? Il t'a envoyé comme médecin, comme mission dans la médecine, missionnaire dans la médecine. Ah, on a ça na moi. Te moto na moto za na eloko na ye oya ko sala na sena moi. Moto na moto za na mission anango ki sur terre. Ndeko na nga partir à lelo, yom to tambola bulu ye ko yebite tina nzamba bengela yo. Luko luka ko yeba na yaki na mukili pona ne nzamba fungolo miswe. Alléluia. Alléluia. Zamba ki alobi na yebisa ye abota mana bazei na ye obana babota makanango. Na kati ya baboti na ye mutu moko takanisa kozwa ata mai ya Mungu anika ye na nzoto po ete zei wana esani elongwa. Mutu moko takanisa ata kozwa kiteni apangusa ata makila te azate batika eka bolumu nde wana bazei na ba makila wana ngape tango nazaye koleka na mone na makila na ye na yebisie bika na makila na yo bika na makila na yo bazolo baneni bika na etadam ya libota na bino. Donc bitumba etadam ya parents no ezaki mabe ya bakoko no ezaki mabe lien wana ya makila ekangio ya famille biologique yango bloqué et lien na monde ya nini ya ténèbres yango baboto l'étoile na yo ba dépier âme na yo ba promesse ya nzambe na étoile na yo na ba bénédiction batiki yo pamba yango moyo yo si mama mbongo ezate moyo latela mbalo kola mwasi alataka ezate moyo zo libala ya malonga ezate batiki yo vite na bilakeli mabe. Yango zoka Bible ezoloba yebisa ye Ezekiel ki nakuta ki est entièrement nu azaki ne lamba na nzoto te. C'est clair. Na kati ya baboti na ye moko ta yoka ki mawa ya ko sala ye le fils ke bolamu moko basala ka bébé soko botami. Donc on n'avait pas pris soin d'elle. Bazuye bakena ye ba boaki e wap na samba na bosoto wana tango na zoleka na moniye na yokela ki mawa pour ba parents na ye nzoto na pesa ki e ba yokela ki mawa te. Regarde ici pesa nga men ya bien bien. Mais pourquoi Nzambe ayoki mawa? Parce que na yebisa ki yo likambu ya ba parents ezalaka choix ya nani ya Nzambe. Il n'y a aucune personne sur terre o abotama na choix na ye apona modèle ya ba parents o ya linga mutu abongo na samu ya zate to botama biso no na choix ya ba parents o to lingate oto sepela te oto yeba pete oto ponate to sizwanga be obotama ne longia papa na bino na ne longia mama na bino na ba caractère na bango na mabe na bango na beta dam na bango. Est-ce que mtu azola nanga nzoka ndo yeba kite za kaswa ya nani ya Nzambe domaine ya nani ya Nzambe mwana moka miponela ka baboti azate amiponela ka famille biologique azate. En ce moment-là Dieu a eu pitié de ce bébé. Yango na yebisa ke so moni mwana botami ya kufi tuna ba parents na kati na bango moko mtafungoli porte kana Nzambe saini ekoti wazana mato ya koyoka ko tuna ba question mbalete na kana connaissance na expérience ya makambo na yo soki na kati ya papa na mama ba fumoko afungoli porte te mort na royate. Fausse couche et royate lo ba pele de cache couche oki mama na loba parce que Nzamba pesa ka responsabilité à bébé na maboko ya maman na papa. Mais tant mwana ngulumaka na parcours azokende papa akoki kolia savon akomela mafuta ne akopakola akomela acide de l'eau poison za kona pona mutu abatela ka mwana tanga sa mouvement ezana Nzambe parcours ya mwana yo mutu a compliqué parcours na ata okota kina ba parcours satanique Nzambe nango yeli alelo nenga bimisanga abimisa yo na makasi osana ngo ya koyamba luba na Nzambe. Nzamba compter makasi wana a compter kondimo sana ngo a compter détermination na yo a compter likambo na yo alongisa yo apeso parcours ya sika oya kelo na vie soko ndimi yango elata yo banda musala onote. Alléluia. Pesa mena bien na sisa. Nzamba talisie motema matezi Jérusalem motema mabe ya ba parents na ye na bakoko na ye. Motema mabe ya mboka na ye place auta. Ndeko yonde Jérusalem ya lelo.
ozaki na pasi makasi ozaki na ba problème sera uto ebisanga ilobia na milulu aye papa na kepa pasteur moko bango ba bakomisa bango ba banga nzambe na l'église na bango itonda awa na mboka oyo mais na kepa pasteur ebisanga pour Marie de nuit si là il faut ngana to 500 autres au deux fois parce que deux fois et sauter et comme 10 fois au deux mois na za makasi fait comme 10 fois ngana bité zoba na makambo ezayo likambo sentiment nzoto na makambo mulimo eza na place te sauf Satan mta profiter na ngopona ngobebisa vio ninga profiter la Eve na kati ya jardin na kati ya mibeko nzambe rapport sexuel eza na place te eza sentiment purement humain soka zaki na poso na lolaki lokwa mwasi toza batut na lilo kwa mwasi liyo na yako yebisa ali ebisa yoke ngana yebisa te ko okolinga pasteur te po bale teza shona yo mais soki olingolinga mobali nyonso eza la pasteur eza la mutu apusu eza la nani eza la brigade eza assassin ayela okombo nzambe lokola mascarade te kolinga kate ko na lotaki na butu na moni nga na lati voile yo mamoko lati nini veste nga na zwa ba prophétie wana na repousser ngona na obukso est-ce que c'est ba jono zo la ninga était nga linga moi si on nga lingi na za pour ça ba yo sanga te je voyais dans une vision moko abisanga abibisela nga français moko tanga lo ba na oki d'imaginer nzo ka bi kolo français pesa ma kwanza papa pa donc Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Parce que Seigneur a joué Sangai. Qui va formation son a joué la vie. Et c'est là qu'on a écouté na mwana mobali moko. Mwana mobali ngo yeke ngabi ngate. Ngaza mwana mobali te, ngaza papa o Yesu a établi. Et so talinga na molimo bien soki asoro ndoto na muna kinga omuna ngande ona mundo kaboyo olate ki chic o complet costume noir et puis on a ti voilà pembe nga bezaki ngate. Ezaki dessin nga ba dessiner nga quelque part. Le lot to komi 3e jour et tozo kene na souka place résurrection salamaki. Alors tika ngai na bana ko memelo avant coup na pambola yo. Obima bile mwanzambe la tayo. Alléluia. Vous avez prêté tout comme moi. Kanga mission yo réaliser présence en là.